Nabi que belé les ça la nos plaisir, besoin sepela, besoin seka. On est là au Babil le de que ça qui la résurrection de Jésus, journée à Pasika, ni biso ba chrétien to le bakan journée à Pasika. Bon, ezap na problème té. Yesu azoloba sur le monila au moni papa. Andoro le bango par rapport makambo ya bandoro sala, yemo azaki trop sir na ye. Naza na condition té. Na sala o ya lingi. Donc ils ont na condition té. Non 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 non, ngai soro beninga oye okuta nanga. Pourquoi dans le bango? Parce que ce croire na parole à Jésus au monde makambo belé. Saoul azaki ne muto makambo belé. Mais tant nzamba kuta na ye. Yesu abi osalelanga. Saoul abandonna nyonso. Bat ba yebe kayaki mission pa boma, mais ba kama ko na mission ya koteya bato. Ndasa a délivrance ezangati zanzabe. Nzambe mbakati nanga, Yesu akati nanga. Apôtre Paul a dit, c'est pas moi qui vis en moi, mais c'est Christ qui vit en moi. Il y a un moment où il y a une mission, il y a une mission prospérité, une mission dans les arts morts. Il y a une na prison. Donc, donc je vois qui se l'est, tout fait c'est Jésus qui a et belé Jésus s'abîma, Saint-Esprit a sous quatre na baronté. Il y a un moment où la grâce et c'est le monté. Ils ont battu belé ba pasteur, il y a loi. Pour ça qu'on a soit bon comme un pasteur. Comme on n'a jamais aimé. Soit qui compte pas tout Il est beau pour le bateau. Il bébé. Dans la nuit, quand nous partageons les cada vez que passar em frente da sua mesa, que a vida entre dentro milagres, em nome de Deus. Amém. Chegamos num momento muito importante. Estamos em frente da mesa do Senhor. As Escrituras diz: o Senhor disse cada vez que vai fazer este ato que nós pensamos nele. Amen. Hoje estamos com o meu pão que veio dos céus, que é o corpo do Senhor. Estamos a beber o vinho que veio dos céus, que é o sangue do Senhor. Ele aceitou o sangue de ser derramado. Era para eu e você sermos salvos. E se todo aquele que comer o corpo dele não vai morrer, vai estar sempre vivo. Muitos não queriam acreditar, mas entenderam. Ele aceitou se sacrificar por nós. Por isso que o tempo chegou. Era aquele dia. Ele estava junto com os seus discípulos. Ele sentou e chegou no último momento. Ele disse: chegou o tempo de nós comer juntos.
Ele apresentou o discípulo. Ele disse a eles: que esse é o meu corpo. Todo aquele que comer vai ser salvo. Por isso que eu elevo. Ele voltou no coração. O seu nome seja louvado, Pai. Todo aquele que comer o corpo do Senhor, que ele cura. Não importa a doença. Em nome de Deus. Ele pegou o pão e cortou o meio. Quando ele cortou, todo aquele que tomar vai ser liberto. Pai, eu elevo essa jarra. Elevo o seu sangue. Todo aquele que beber, que entre vida. Em nome de Deus. Seigneur nous a aimés comme on n'a jamais aimé. Ele pegou o copo, levantou e bebeu. Dans la nuit, quand nous partageons les mains et il nous donne son amour. C'est le pain de l'amitié par Dieu. Oh, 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 c'est mon corps, prenez et mangez. Oh, c'est mon sang.
Yesu nanga em tudo que aconteceu aqui. Carnalmente não é nada. As pessoas comeram e beberam. Mas espiritualmente tem algo que aconteceu aqui. Porque você vai dar testemunho amanhã. Jesus tinha a importância de falar isso. Se ele sabia que não era importante, ele não poderia falar isso. E se cada vez que vai fazer esse acto, vamos pensar nele. Esse tipo de coisa dá filhos. Melhora a vida das pessoas. Tira a doença que está semeando. Mude as coisas que estão no corpo das pessoas. Eu, através disso, eu caí doença de gota. Fizeram uma pequena brincadeira na família. Isso aconteceu no Congo.
E veio acontecer também aqui em Angola. Mas através deste ato, até hoje não acontece mais. Porque alguém quando vem nesse tempo que nós estamos, abrir o seu coração, dizer ao Pai, Ele vê a solução. Deus de Jacó, le Dieu de mon Père, Deus do meu Pai, oh Nzamangouya, Deus poderoso, o seu nome seja louvado, o seu nome seja louvado. Merci na maman mineno sana. Obrigado por grandes coisas que o Senhor fez. Merci Yahweh. Obrigado, Senhor, Otimaki biso yoka. que aceitou que nós ouvíssemos Peto mona. e veio, Papa, Pai. nayebi ke semaine ebandi. Sabemos que a semana que está começando Ezobanda na vai batémoignage. começar com testemunho, Na bikamwa. com milagres. Bati bakotimaki ya solo za Saiba Nzambe. que daqui realmente Totomboli kombo na yo. elevamos o seu nome. Sala papa. Seja Pai, Biso tozabana. nós somos filhos. Merci pour biso todépendaka na mokili te. Obrigado por nós não depender do mundo. Merci pour biso todépendaka na royaume na yo. Obrigado por nós dependemos do seu reino. Merci pour kitima pamboli. Obrigado por ter a Merci. bênção. Oyeko Obrigado. consoler biso. Obrigado por nos consolar. Oyeko longola soni na biso. Obrigado por nos tirar nossa Oyeko vergonha. pakusa ma ya miso na Obrigado biso. por enxugar nossa lágrima. Nyonso ya biso esekwi. Tudo que é nosso ressuscitado. Nyonso ya biso esekwi. Tudo que é nosso Bato ressuscitado. bana ekondima te tokobala. As pessoas que não acreditaram que nós vamos Bato bana casar. ekondima te ke tokobota. As pessoas que não acreditaram que vamos Bato bana nascer. ekondima te ke As tokovoyager. pessoas que não acreditaram que vamos Bato bana viajar. ekondima te ke tokosala. As pessoas que não acreditam que Bato podemos bana trabalhar. ekondima te tokokoma ba grande femme As d'affaires. pessoas que não acreditam que vamos ser grandes mulheres. Bato ekondima te tokokoma empresario. Não acreditam que vamos ser empresários. Bato ekondima te tokosomba ntina kwe. As pessoas que não acreditam que vamos comprar até na esquina. Tokotonga basilique awa. Vamos construir prédios. Bato wana bakomona. Aquelas pessoas vão ver. Parce que nyonso ya biso esi. Porque tudo que é nosso ressuscitado. Merci pour ceux qui suivent croissance et église. Obrigado por ressuscitar a esperança da Au igreja. service financier église. Ressuscitar a finança da Au igreja. tindi ba inconi du ciel baya. Todos desconhecidos dos céus. Merci pour le mot ba momo mabe. Obrigado por tirar bons frutos. Yo tinde ya malamu. O Senhor tem que criar bons Pour le sengo ya royaume. para a felicidade do reino. Ton commission. Te louvamos.
kimia na yo e a sua mais paz, sécurité na yo a sua segurança etambola na biso e ande conosco par le nom puissant de em nome de Jésus. Jesus Cristo. De tolobi oui les bonheurs Assim dizemos sim a bondade et la grâce e a graça me m'accompagneront acompanharão tous les jours de ma vie. todos os dias da minha Et vida. j'habiterai E eu habitarei dans la maison de na l'Éternel casa do Senhor jusqu'à la fin de mes até os jours. fins dos meus dias. Que mon Dieu vous bénisse. Que Deus nos abençoe. Et mon Dieu vous bénisse. Oh, que mon Dieu vous bénisse. Os amoroki. Si vous pensez que vous avez un amoroki, O momento sonho. et puis c'est dans le moment de chômage, dans le moment de ça. Você que vai ser bem decidido. Você vai ter a vontade. Oh, e ele sai do você. Merci bien, internaute nyonso toza a vraiment na le révérend pasteur Guy toujours l'église de JCVV parce que tobaki tokobeta tour tokotala ndenge nini prière na bango ndenge nini église na bango elekaka awa na kati ya JCVV toza na révérend pasteur Guy fou de Jésus hein babengaki mingi fou de Jésus tokosolola na ye po lelo ezalaki mokolo ya résurrection de Jésus-Christ mokolo ya Pasika bokolanda vraiment na kati ya mateya na ye oyo atei ozwa ye temps mingi te parce que auti na kati ya mateya aza kolemba botarde fou de Jésus botarde boni papa nzambaza terme na epi ezalaka kaka nzambe azali so nzambe azali te oh Jésus-Christ est Seigneur tokolandaka yango parce que tocomprenait que Jésus-Christ est Seigneur le révérend lelo ezalaki mokolo ya résurrection ya Jésus-Christ oyo esalamaka na baéglise plus catholique mais biso tovivre yango awa na kati ya réveil osali sainte ndenge catholique ide wana ozwi yango wapi bon secret ezalaka kotanga soki otangi ocomprendre naza bien encadré pa ya papa nanga alakisanga mambo ebele azokoni kolakisanga asali yango ndenge wana mpo eza ndenge bible elobi yango tozosala yango mais premièrement nini oyo okotisi na bandimi parce que lelo oyo basala nzambe balingaka lisusu kote ya vérité te bakoma soki amoni ki akoloba vérité nde mondimi moko akokima soki alobi vérité pa mwana surtout bano bapesaka bamabonzi ebele to bano basalaka mingi mpo na bango lelo eza le jour ya résurrection okoki kolancer appel nini na bapaster oyo bakoka koloba na bana bavérité te to mpe bapa te bavérité te bazobungisa nzela yango bon secret ezalaka moko eza ke toyeba kocontrôler bien l'écriture mpe mutu fo ozala na papa ozala na source esika obimaki obima na ndenge ya bien pa papa connaît toujours kokoche yo ngai message napesi eza kaka moko omoni tozosala berere mingi tozomema bana nzambe ebele berere parce que bible ezoloba na Matthieu chapitre 6 verset 33 à 34 babi premièrement toluka bokonza likolo nyonso epesamela biso lokwa matabishi na 34 balobi tomitungisa mate na lobi na biso po lobi na biso eza pa ya nzambe ye mwa yebi donc tiakela biso ayebi ke biso nde toza be toza na posa libala toza na posa ya bavoyage toza na posa ya mbongo toza na posa kotambola na mituka mais tozala nango presse te premièrement faut toluka bokonza likolo so toluki bokonza likolo nde nyonso epesamela biso ani na capacité ya nyonso mpo yakela nyonso azangaka eloko te donc eloko ezosala mabe bana na nzambe ebele bapaster ebe bakota ona erreur moto aye aluki na bokonza likolo te mbamoko abiki obala obota ovoyage yango biso bapaster tobima baventrier ana posaka bapesa biso mbongo omoi journée ya lelo eya journée moko mondimi nyonso bato bandimaka te ke aza mondimi faut pas comprendre que ça na mondimi solo à Jésus parce que Jésus a sécui lelo eza journée moko munene lelo eza journée ya mokiete donc omona Marie de Magdala apesaki valeur na nzoto ya maître asombi parfum ya chair ake po aambome maître mais
ezalaki eloko moko ezalaki pasi mpo bajuif balobaki nini balobi ke totala ye soki akosekwa tomona na biso abikisa na bango bato me totala sikoyo oyo ya bajuif ezalaki nini ke bakoya koyiba nzoto ya maître badisciple yango omoni ke ntango Marie de Magdala baye na bandeko mosusu bakóma na tombe na ye bakuti tombe eza vide soki ezalaki vide te bakota ye bambomaki bazalinga balobaki baye koyiba nzoto ya maître même ntango Pierre na Jean bayaki engeli ebima lokola ke bayibi nzoto ya maître yango omoni ke esalami ke ntango baye bakuti vide nde bakutaki vide ekamwisi bango na bagloire bakomprendre ke non moto aza moto mosusu moto oyo aza nzambe donc makambo elobama na Zacharie 9:9 ekokisami ke akosekwa yango omoni journal lelo eza journée moko nécessaire mpa na biso bachrétien donc biso bachrétien donc nyonso tu oyo bandimaka te ke nzambe asalelaka biso ntango fo bavivre yango journal eza journée moko ya orate te eza journée chrétien nyonso ya mokili aza bénéficiaire na résurrection ya Jésus-Christ. Na kati ote mosana nzambe na message autant ozaki ko prêcher parole de Dieu na mona ke lobi na kati ba pasteur nyonso soki lelo balobi baloba ba pasteur o batambola na bosolo so bazami balé oza na kati mais soki eza yo moko soki bakoluka moko eza yo moko est-ce que ke na bato ba téléspectateur na ba internaute bakolanda biso mingi bakofinga yo bakoba eloko ni ezolakisa mosana nzambe bimisa ba malobana parce que ça mingi ba critiquer ezaka basana nzambe bon eza na problème te yesu azoloba soki omoni nga omoni papa andokoloba ngo par rapport makambo oyo bando kosala ye mo azalaki trop sire na ye ayebaki mission aza nango na mokili ayebaki yango omoni ata bakati Pierre litoi akolinga te Pierre azwa problème azwi litoi ya Pierre alokota tie donc ndenge moko nga nde naza boye nayebi oyo naza nayebi nzambe abenganga alongolanga na makambo nini naovivre ndenge nini nga na vivre asu te selonga na vivre à selon parce que alongoli nga na kati ya famille alongoli nga na bafere alongoli nga na makambo ebele yango moni na travaillaka pa na ye na série nyonso tu apesa yango fele yango napesa yango fele naza na condition te nasala oyo yalingi donc ezalaka na condition te non ngai soki obengi nga oye okutana na nga donc naza na likambo te ebaraka te naa mpe na prix to napesaka bato oyo na délivrance to na nini non parce que oyo naza nango eza nga te ndasalaka kati na nga Jésus so na yango teka kolonga kati na nga ce soir alongi kati na nga no vivre ndeni. Merci beaucoup le révérend pasteur Guy Fou de Jésus. Tongi to ba mission ya Fou de Jésus en tant que Moussa Nzambe parce que ba msusu baza ba prophétesse baza ba prophète ba msusu baza na pona guérison mission oyo Nzamba tindela Fou de Jésus na mokili. Awa précisément na kati ya Angola o sala kanini aide na yo na basali to na bato ba roza na posa ba ya pembeno mission na yo na sa mokili oza ya ni. Nzamba so lokumu omotana ba nzamba azali pourquoi na loba yango parce que soko croire na parole ya Jésus omona makambo ebele Saul azalaki ne mutu makambo ebele mais ntango nzamba akuta ye na ye Yesu abi osalela nga Saul abandona nyonso bato bayebaki ayaki mission po aboma mais bakama komi na mission ya koteya bato ngai nde naza boye naa na deux missions oyo nzambe apesanga nzambe apesanga première mission ya kobimisa na prison donc eza mission oyo naza na yango donc ngai délivrance mpo moto azala délivre ata oza kokangama na baproblème ya ndenge nini ata baluka yo eza problème te donc soki oye obika moto nyonso ayaka kokutana na nga abikaka donc ngai mpona asala moto délivrance ezalaka te nakota prière te le même jour soki oye nabondelaka so nabondeli nzambe ndasaka délivrance ezanga te za nzambe mpa kati na nga Yesu akati na nga apôtre Paul a dit c'est pas moi qui vis en moi mais c'est Christ qui vit en moi yango moni elilingi na ye bato bando obika nga na mission ya okumisa bato mbongo te
na mission prospérité te mission na ngezara moko ya ko bimisa batu na prison. Donc premièrement ezana ko bimisa na prison. Donc si on est prisonnier na famille na coutume na droit ya ko bimisa yo parce que pouvoir epesa melanga. Deuxièmement ezana ministère ya Jean-Baptiste ya ko lakisa bokonzi ya likolo ya on a toloba Matthieu chapitre 6 verset 33 à 34. Luka iboso bokonzi ya likolo to luka nan ba jipité to luka nan te même biso basala nzambe parce que comme le koso basala to luka nan mamba limité to luka nan mamba rolata te mamba ba jipité so muninga zui jip eza tana e ko enviété ko ba pété ka simbiki sinon ko ba pété qui bazali non mingi penda bazali ko juger nan te parce que c'est nazana na katote nazana image moko wana ba ko pe ko balancer lenga image wana ya mwana mengu ayaki penda lobi a collaborer na ba pasteur premièrement parce que ça kaye abasenga mouchoir guérison guérison mingi mususu eza mingi eza nzambe te guérison ya saka na pesa ali bazo coopérer na banganga yokanga siko na ebiselo mo très important yokanga très bien pona likambo lobi obi Isaac na Ismaël Isaac ba mbale Abraham Ismaël abotama na loi. Ismaël abotama na loi. Sarah lobi na mbali na ye bimano na bwana na musala. Eza volonté nzambe te eza loi. Mais Isaac ayo botama na grâce. Grâce eza eloko uta pa nzambe. La différence entre loi na grâce. Donc yango moni yango wana yango moni sikoyo tangu Isaac abotami ba ça le feti Marie aye alobi na Abraham Sarah alobi na Abraham Sarah alobi na Abraham zwa mwana na yo na mwasi na yo benga na bango yango moni poni eza bolingo ya loi. Mais Abraham, Ismaël peut moi en aller, mais Babi paye ça pour la nuit. Moi si il y a grâce, Isaac nan, Sarah. Moi si il y a loi, Isaac Agar. Il y a un moment loi na grâce, et c'est le monté. C'est un bateau béré, baba pasteur. Il y a loi. Pour ça qu'on a soit bon, comme dans la pasteur. Au lieu qu'il y a une formation, on a ni père spirituel, ou abandonné père non spirituel. Aux hommes. Et là, on peut se dire que je bateau, parce que c'est tanga. Il y a grâce, il y a nzambi. Il y a des bêtises. Il y a pas moi na wanati. Toi je vois qui sinon. Parce que apôtre Paul a dit, c'est pas moi qui vis à moi, mais c'est Christ qui vit à moi. Donc deux nazabou, donc je vois qui sinon, tout fait c'est Jésus qui nangat. Et belé Jésus s'abîma, c'est que l'esprit a sous quatre na baonté. Merci beaucoup le révérend pasteur Guy. Message à Soukoko Kopé ça la balangna sur émission ya Choucha Lumière ba ça lancer message il y a mis balai numéro à téléphone non parce que ça va battre bakobe non pour battre au monde entier tali émission mobile ba internet signon sur na royambaye ka semaine so ka koti si le mamba pas que koti semaine to rozalana penda nzoto na nzoto nabi ke bozo zelanga. Merci à toi papa mam c'est to solo la vraiment et belé pasteur moi message de la fin na balandinyo sur balanda émission auto coach pena ming parce que tes yeux déjà au na matière. Message nanga ezara amoko Matthieu chapitre 6 verset 33 à 34. Premièrement to luka bokonja likolo nyonso pe grâce ya pe justice. Mieux sur le pèse à l'absolu quoi matabishi 34 et lobby Tommy Samati pour la lobby na biso pasteur prophète ancien mondimi komi Samati maman Zunga komi Samati pour la lobby na yo luka liboso bokonza likolo mieux sur le pèse à melayo message na ngezali to luka kaka bokonzi ya likolo pour nous en nyonso Yesu azana ana nyonso azwaki déjà ndinga sekili wa sekina nyonso ya biso azana na maboko libala azana ngo voyage ana ngo kubeta azana ngo nyonso azana ngo
toluka bokonzi na ye tant toluka yango nde akopesa biso nyonso biso toya nango kosa tomitumisana te mpona lobi na biso so moninga otanga ya jib tika ye eza ye so moninga tongi temple ya monene bato batongi 10 000 personnes tika ye yo luka kaka bokonzi ya likolo yo mpe na ntango na yo epesamela yo po yo moko moto atie yo na mosala oyo ayebi yo ayebi ndenge nini akotinda yo bato ayebi ndenge nini akopambola yo ayebi ke nyonso ya nango mposa okozwa yango donc toluka bokonzi ya likolo numéro na nga eza 940 71 82 66 yango eza numéro na nga nzambe vraiment apambola bino église adresse JCVV eza na Kapolo Doge na rue ya B9 toza face ya Jibomba Faishka pe pesadeur de photo donc soko koti omona biso toa na rue B9 soko ye omona biso eza na facilité pour kutana nanga eza na facilité omona babana église bakambana église tokangana na nzambe tosimba nzambe solo ni nzambe opambola biso. Merci Moussa nzambe na profiter pe roye biso ke lelo za anniversaire ya maman nanga azolanda vraiment émission oyo na mboka musika liloba ezali nini yo ya souhaiter pe liloba ya bénédiction esikaza. Mama Francisca nzambe abenganga azala na elongo bon anniversaire maman vivre bénédiction ya mokili oyo parce que bénédiction ya mokili eza mpona banyama te eza mpona biso nzambe akela biso na image na ye fo totombwama mama protection divine ya nzambe likolo na yo kobanga eloko te ntango nyonso wandoseka oyo mari de marbala azalaki na mawa ntango amoni nzoto akometre eza lisusu te me ntango abayusaki elongi akutani na maître ndenge abayusaki elongi akutani na maître ayebisi ye oluka nani ngai eyo kiyebisa bandeko nyo mozoya bazelanga donc maître donc ndenge obayusa elongi mama bénédiction ezali olanda yo lelo eya mokolo esengo mpona yo tobotama mokolo oyo ezwa sekwa donc nyonso yayoki faki ezosekwa esengo na yo ezangaki okondela na yo ezolunga ozomona sikoyo maître otambwisa yo kaka yo te na bana maître otambwisa bango nzambe apambola yo. Merci beaucoup. Tozalaki wana na pasteur fou de Jésus mingi babengaka ye fou de Jésus l'homme de Dieu pasteur Guy Lufuna Kabila nabi ke sika bozali bozoseka nabi ke bele ezosala bino plaisir bozosepela bozoseka on est là au babi lelo de que ça qui la résurrection de Jésus journée ya Pasika ndenge biso ba chrétien to lobaka journée ya Pasika to sepeli et nazo souhaiter ba bonne fête ya Pâques na ba onyo so ba ndanga shosha lumière précisément na pesi bon anniversaire na à ma maman chérie Francisca Posana joyeux anniversaire à toi maman nzamba salopeka bika mandenge pasteur na autre loba asalongolu asalo toujours bika mwape ya pambola de génération à génération. Merci mingi na bino bolingaka shosha lumière donc merci à Abaranganga merci na batu nyonso basala kana kati église ya JCVV parce que to ka di notre loba tout à l'heure là na ko yambela bino pasteur to solo la na belé boko comprendre ye o to joke kad kolo merci na bino nyonso bana poto partout ba bonne fête de Pâques na bino nyonso tous ensemble de game babi yango wana ngoma dema ba gros bisous à toi ba bonne fête na yo ba bonne fête na bino nyonso bolingaka merci à la prochaine occasion tous wana.